Mbote mingi balandi nyonso ya Bomoko ya Mboka bisika nyonso bozwami mpo na kolanda magazine na biso Bomoko ya mokolo ya lelo. Na nomination ya Premier ministre Samy Badibanga, mwana mboka Daniel Safu azangaki maloba te. Oyo Bomoko ya Mboka. Ezalaki prévisible, esengelaki a démissionner. C'est un non-événement, ezalaki prévisible. C'est un Premier ministre qui a échoué na ligne nyonso. Faut reconnaître cet aspect. Et na mikolo mikoya atia na mutu na ye na mayele oyo bakongole bakomi nango na ngwasumo tokomi nango tokoditaka ye biso peuple congolais faut toyeba Matata auti wapi, akomi na nini, asali nini, faut toyeba parce que ye moto amemi biso na mbilinga mbilingo. On n'a pas pu organiser les élections parce que le premier ministre aki défaillant, aki ya mesure ya kofinancer CENI te. Moko ya mboka oyo. Mpo na événement ya le 19 na le 20 décembre 2016, bana Tshangu bazangaki maloba te, bolanda. Oyo Bomoko ya Mboka. Ah, le 19 ya bina ya kobeba, tokoboma na osakana te. Toaposa na bina kende pe na tika biso mboka na biso. Tobaye ye. Toasa kende pe na, donc tokoboma na bina ya tembe. Tomona ye pe te, tozoka ye par étranger, nde toyoka ye étranger. Abosana biso koto, abosana biso mama nini ya obongisa ba prince oyo. Oh, depuis totumba soki soki tracteur soki camion ya masanga totumba, abosana biso koto. Na ye pe mosusu, ye pe totiele ta poison na mai ya kokufa. Tobaya ye fort, ye pe mosusu. Eh papa, ba makambo biso tomona oyo ezalaka te. Ye Kabila soki azoyoka biso, eh, eza ngo problème oyo eza yango clair. So neti ngai ye boye, neti ba mikolo nakotika na ngai. Oyo Bomoko ya Mboka. Pasteur Charles oyo spiritualité ezoloba kati na ye. Oyo Bomoko ya Mboka. Aza na ko regretter na ngonga oyo que comment Israël a souffrir en Égypte na mboka bapaya. C'est normal. C'est normal bayoka que Congolais ba nyokola na Angola, bazo nyokola ye na Brazza, bazo nyokola ye na France, na Inde. C'est normal parce que eza mboka bapaya. Mais eloko na okamo, comment ba Congolais baza ko souffrir na kati ya mboka na bango? Donc makambo wana elekela ngai, elekela ngai na niveau ya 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 malili ya ba Congolais, na niveau ya ba, donc les Congolais sont souffrent na ba étrangers na kati ya mboka na bango. Tandis que Israël, bato mosusu okoyoka bazoloba Congo eza ka image ya Israël, mais Israël a souffraka na mboka na ye te. Israël a souffri na Égypte na mboka bapaya. Oyo Bomoko ya Mboka. Esukaki wana te, bolanda mwana mboka Mposo wa Mposo moko ya MLC. Oyo Bomoko ya Mboka. Kindobika. Esa mawa, soni pe pasi na motema. Soki ndeko Vital Kamerhe lokola olobi, azwi biloko na ye, Kindobika. Kabila asali ye yango, Kindobika. Lisusu na liloba na ngai, oyo ezwi Kamerhe ezali Kindobika. Oyo Bomoko ya Mboka. Pona kosukisa magazine na biso ya mokolo na lelo, tokutanaki na mwana mboka Radek Supreme oyo azali artiste musicien. Boyoka ye pe ndenge alobi. Oyo Bomoko ya Mboka. Manifester la mauvaise volonté politique d'organiser les élections à temps. Beaucoup rejeter la balle sur ba organe technique. Oh CNI, oh Nini, oh il n'y avait pas d'argent dans le gouvernement, oh boy. Non. Le président de la République, c'est le garant de la nation. De ce quoi le garant de la Constitution, le garant du bon fonctionnement de l'institution. Il n'y a pas de mauvaises troupes, il n'y a que des mauvais chefs. Tout échec de ce pays, tout échec il y a mboka oyo, il faut retomber sur le garant de la nation parce que yene mutu ane dit papa. Oyo Bomoko ya Mboka. Merci bandeko balandi bipai biso bolandaki biso magazine na bino Bomoko bipai biso bozwami. Soki bosepeli na komona biso bopesa merci bongo na DG Patrick Momo oyo azwami bongo na Suède. Soki bosepeli na ba image na ba montage kitoko tobosani te topesa merci na le coordonnateur Bruno Ndombe Maestro Pomba ya Kati. Pona ba publicité na bino bo contacter biso na ba numéro oyo eza affiché liboso ya ba téléphone na bino, liboso ya ba écran na bino, ya ba ordinateur na bino. Merci à trop ezalaki bongo wa bino. Ndeko Second Kapanga elongo na ndeko na ye Hans Mutombo nde bapresentaki magazine ya lelo. Bolanda biso bongo na numero ya sika. Bye. Oyo bomoko ya mboka. Tosalela bomoko ya mboka. Bana Suisse, bana Suède, bana France, États-Unis, chaîne eza moko bomoko ya mboka. Luka nini mwana mama? Papa, ozoluka nini? Eloko nini ozotelengana? Site ya kaka moko. www bomoko ya mboka.com. Bana Kin, bana Poto, bana monde entier. Oh, etonga na yo campagne mambo ebele ebele mpo elandama partout na monde, bapaster ya minene, baapôtre, babisite moko. Bomoko ya mboka tie bino ba promotion. Tala niveau, tala niveau bakomisi biso. Bomoko ya mboka. Oyo ezofula, efula. Bisika iza moku bumoku ya mboka. Alancele bino promotion ya ba produit na bino. Plat, oza na mwa publicité na yo, oza na mwa eloko na yo, olingi ke bapesa yango sens. www bomoko ya mboka.com. Tosalela bomoko ya mboka. Bozape zape te, biso toza na bomoko ya mboka.